kongo nde mboka mboka ngo mokengeli koi ya bato mayele kongo bakobikisa yo omwana oh, na ngai nazalaka mayele aninga mpe totangaa o oh, bayebi e mbote ndeko ozali kolanda ngai nga mama mondelo ya kongo eton femme richeriche nasepeli lisusu nakabola mwa ndambo ya richese na, na Riches nga na yo ndeko ozali kolanda ngai moula cest une femme riche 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 en connaissance na nsima ya kolanda video oyo okolongola confusion oyo ozalaka nango entre intelligence na connaissance koyeba bokeseni oyo ezali entre intelligence na connaissance bakoko na biso bayebaki importance ya rhetorique na communication yango na balonge na biso eloko na eloko ezalaka na kombo na yango babengaka yango na kombo na yango importance ya rhtoriqe esalaka ke mutu acomprendre makambo bato mingi balobaka ba makambo kasi sens ya bamo oyo bazoloba bayebi yango te bautilizaka mingi basens badefinitio oyo bayela biso na bapaya na balokota na bango yango esalaka ke soki tokutani na badeba tokutani entre biso na biso oswana ebandaka bato baswana parceque songolo alobi a pakala ye akanisi qe songolo alobi b conaissance ezali ine mpe akise conaissance ine tango mwana abotami tolobi topesa ye nkombo age topesi kombo kamanji ezali kombo ya koko na biso moko boye topesi kombo wana parrapore ya koko kamanji oyo azalaki kosala makambo moko boye mwana abotami oyo topesi kombo kamaji ezali mpo akontinue kosala makambo oyo kokokamanji azalaki kosala mindele tango baye babandi kokata eloko wana bazopesa biso bakombo na bango mpo na baperturbe biso motu ayeba nini ayei kosala na mokili te yango bato bakoma ah naluka elongi ya nzambe h nasala boye oh nakende na, Aa, na mangengenge yango moni bato mingi bazangi barepare connaissance ackise ezali ke eloko moko oyebaki yango te oyekoli yango oyebi yango obandi kosala yango malamu par exemple kotambusa voiture tango yo obotami oyei komona kodecouvrir eloko moko babengaka oture oyebaki e yango te okei koyekola voiture epai ya bato oyo basalaki yango to mutu oyo ayekolaki yango balakisi yo kocondwire yo balakisi yo oyekoli oyebi mpe kocondwire wana ezali connaissance ackise connaissance ezali mpe boye tango bino bokei na auto ecole songolo na pakala bino mibale bayekolisi bino kocondwire bino mibale bozali kocondwire songolo ntango azocondwire azocondwire na bafoute pakala tango azocondwire azocondwire na facilité azocondwire sans fute azalaki deja na conaissance moko abotamaki nango azalaki na predisposition ya koyekola eloko wana na nzoto na ye conaissance moko ezalaki yango ayekoli kotambusa na facilite lintelligence ezali instinctive lintelligence ezali reflexe l'intelligence ezali que ozali na deux possibilités oyo ekopesa yo solution parce que sokui ozali na deux solutions ezalaka toujours na moko oyo ezali meilleur que l'autre par exemple ozokende na esika moko boy ozali na deux possibilités possibilité ya liboso ezali soit oke na bus soit oke na voiture na yo yo sikoyo olingi oprofite otala paysage en même temps okoma na esika oyo olingi kokende intelligence ekosala que opona meilleure possibilité oyo epesi yo solution mpona okoma na esika oyo yo zokende en meme temps oprofite na komona paysage intelligence ekosala ke opona buse parceque na bus, Parce bus okocondwire te moto mosusu moto azotambusa yo ozali kotala na yo soki ozwi motuka yo moko ocondwire okozala concentre na condwite na yo okokoka kotala paysage te okoprofiter na ngo te lintelligence ezali faculté capacité ya kopona la meilleure des solutions na bapossibilités oyo yo oza synonyme, milaï, yazali, an ceci, an cela, na ngo lelo bato bakomisa intelligence synonime ya kotanga baklasse milai ye azali docteur en ceci en cela ye akomati na balicence cenes pas a l'intelligence l'intelligence esejoaka na makambo nyonso par exemple nazotambola na nzela nazoyoka musiqe natie baekuteur nazwi appel nasali nini nalongoli ni, na fonction wana ya baecuteur natie main libre mpona mot oyo abengi ngai ayokanga malamu sesale intellnce meilleure solutio mpo ngai na moto oyo e abengi ngai toyoka e na malamu esengelaki nalongola fonctio wana ya écuteur na cha main libr moto mosusu aza na capacité wana te faculté wana te intelligence ya kozwa meilleure solutio ntango mosusu mou te akotika na ye bacteur makambo oyo oh, ye azoloba motu oyo oh, azosolola na ye na telefone aza koyoka ye malamu te oh songolo e eh, atanga baklase milai eh, aza intelligent no azali intelligen te motu oyo atanga baklase oh atanga baklasi milai milai azali instruit bato moko boye ba bapesi ye bainstruction lokola ngamamamula soki nakei epai y avoca napesaka instruction epai ya avoca mpona atteindre objectif moko boye na ko instruire avoca na ngai pona atteindre objectif moko boye l'intelligence ezali l'expression visible ya connaissance connaissanceesali définitive connaissance esali multidisciplinaire o mamboeni azui qtriut porcent asali très intelligent t quosoa quatreitut pourcent na classe esali intelligent syangoanaté esa que mamboeni asali mieux instruit baninga na ye oyo batanga na ye oyo batangaka na ye sepasa la intelligence lintelligence esaplikaka na moto nyonso intelligence ezali salela oyo ye oyekoli salela connaissance na yo sea l intelligence mambweni alingi alamba kwanga aza na makasa ya kwango be misato olie alamba bakwanga misato akolamba kwanga moko adeside asala kwanga moko ya monene paske soki alambi kwanga misato makasa eyekozala mikusemikuse akosala kwanga alambi kwanga moko ya monene ntango kwanga na ye ebeli akati yango biteni na biteni C'est ça l'intelligence, Aponi, Meilleure solution pour Alamba Kwanga nae na même condition. C'est ça l'intelligence et les gens ne comprennent pas cela. Intelligence Ezali. Manifestation visible y a connaissance, connaissance innée et connaissance babota makalango, hein. Soki. Butamu toa vundi nae abus bate. soki aza na connaissance to te okoyeba te soki ayebi kobina to ayebi kobina te okoyeba te nini ni, oyo ye ayebi to ayebi te par exemple mbutamutu ayebi ke ayebi kobina conkour moko ezosalama ya danse ye mbutamutu amoni deja ke na conkour wana na bamambre ya juri bazali na bato na bango yo baprefere deja bayeba kobina bayeba te batie bango wana bakoganye bango bazopesa bango bapoin kaka ebele mbuta mutu ntango bakotuna ye oyebi kobina intelligence ekosala ke alobake ayebi kobina te parske ata ayebi kobina soki bazwi ye bakosala ye kanaii bakopesa bapoint na bato oyo bango deja basi baponi sesala intelligence aboyi na ye avandi alobi nayebi na nga kobina te intelligence ezali expression visible ya conaissance mpona o aplike intelligence ifot ozala na minimum ya conaissance moko boye tokutani mbala nsima na maikongo 118 kimia na mabota na bino oyoki mm -mm. okay, yango ya bien